Alors, topé si bino mbote, bino nyonso, boulandaka, émission na biso sud-nord, vraiment, et si kanos bozali, nzambe, abate la bino, nzambe, abenir bino, et ndenge toi, sa rabino toujours ke biso na plateau, to yakate, pona kosala masiki, parce que makambo ya Congo, donc, ils allaient tellement elengi mingi, pe li sousou pasi mingi, donc, tant tobe ta rayango, ki amitié kou tolongo la rayango, donc, ndenge tolo baka, soki yo yeko finga moutou, toko pe so mikro finga moutou, mais il faut, s'attendre à na ba question toujours na micro ya ndeko na bino fistel di sanga à partir à Londres ou azali présentateur je voulais dire ya émission na biso auto mais ça na kolanda sud nord vraiment topé sibino mbote et ba ndeko nyonso o bazali ko benga biso partout na monde pour na kopé sa biso ba remarque pour na ba suggestion et surtout pour na ba reproche aussi ndenge to barba ko féliciter biso aussi. Vraiment, tous alliés de cœur, Nabino, bon, continuez toujours qu'on approche Bissot dans Nengiana et attitude Nabino envers Bissot. Vraiment, yango ne m'utilise pas sa Bissot force pour n'importe la musala qui toko Nengi bowling. Alors, chers amis, sans trop faire de commentaires, lelo nayambi ne kona Bissot mingi atabo bungi elongi naye, mais mingi bakoye ba atamungongo naye. To yambi ne kona Bissot tout à l'heure a copé sa Bissot combo naye et masolo na Bissot et kozala vraiment basé ndenge tolobaka kana makambo ya Congo oyo eleki elengi mingi pe pasi mingi. Donc tous ana vraiment na trois sujets à part ba divers, tous ana trois sujets principaux oyo toko évoquer lors ya masolo na biso. Toyokaki ke papa na biso tope monsieur Kengo Wadondo le Kengo Wadondo azalaki attaqué na France, ba akuzaki côté mususu monsieur Honoré Nguanda d'un côté, ba akuzaki le président Étienne Tshisekedi. Et puis sujet donc Isaac Kabelinde na chukulu banon to développer. Alors avec nous ce soir monsieur Marcel Mayenge azali secrétaire national exécutif chargé à propagande et mobilisation na parti Otobengi Apareko. Papa Marcel Mayenge mbote na papa. Mbote mingi ndeko lisanga mupanzi sango pe na bande komanso bakolanda biso. Na banzi o kobi penza mingi na kolimbola mwa moke kokoto na makambo to kosolola lelo bosenga na yo ezalaki na pesa balosako na bandeko boye na pesi balosako na bana nyonso ya mboka Congo oyo bazali na kati ya etanda ya 2,345,000 kilometre kare ya ekolo na biso pe ba mingi to zwami libanda ya ekolo Asia, Amerika, Oceania, Afrika te na Europa esika oyo biso tozali na bandi balosako na kopesa na bango ya bolingo pe balanda biso na bokebi na mituna oyo ekoye paina yo pe to kopese biano pona kokoba matondo. En tout cas merci beaucoup je rappelle aux gens que ndeko oto yambi ndeko na biso Marcel Mayenge azali secrétaire national exécutif chargé ya propagande et mobilisation na parti oto bengi Apareko. Alors azali vraiment la bouche autorisée ya monsieur Honoré Nguanda Zamboko et aussi to kutuna mituna ebele surier mituna oyo nyonso to mituna ka lokola la bouche autorisée azali awa to komeka un peu koza ba précision. Mais avant to koma na dossier ya monsieur Honoré Nguanda Zamboko, papa Mayenge to uti koza nouvelle to pe tozwa ki nouvelle to mona ki na bilili monsieur Léon Kengo Wadondo azalaki tabassé to pe azalaki attaqué na mboka je sais pas Belgique ou France je sais pas suki na bosani ba menasa ki alors subitement tomoni batou ba accusé monsieur Étienne Tshisekedi et puis ba accusé lisusu monsieur Honoré Nguanda Zamboko et à part ça monsieur Honoré Nguanda Zamboko azalaki même interpellé par la police d'investigation pour na dossier wana ya monsieur Léon Kengo Wadondo. Alors yo lokolo zali moko ya bapandi sango journaliste comme moi et aussi moko azali ko travailler na monsieur Honoré Nguanda Zamboko. Alors tolonga to yeba penza li kambo wana elikaki ndenge nini. Matondo mingi ndeko ya liboso ezali monsieur Honoré Nguanda Zamboko Atumba isuka kana kote kasi ko Atumba olimbisa matondo ya mibale ezali interpellation basali ye na police française ndenge o tu lubi mo moke na kati ya mutuna yango pe ezali bongo te moto te abengisi ye police moko te abengisi ye mboka moko te elobi na ye likambo oyo ye ayebi te. Ndeko to zonga nano mwa moke omoni bato mingi na mokili na bikolo oyo biso tozali na bikolo mingi ya mokili pe ya Afrika telelo bazali ko ignore la force ya peuple congolais. Telelo bato nyonso bazali ko ignore force ya peuple congolais.
Paul ba sala peuple congolais a sala action oyo ye asali na kati ya Paris ezali ko senga kutu motote alimbolato ayebisa bango likambo to apesa bango coup d'envoi ndenge nazali koloba peuple congolais a subir oyo nyoso moto akoki komona ya ndenge na ndenge eleki na ndelo kasi bato bazali kokufa na Congo tongo midi pokwa eke peuple congolais azali komona tango nazali koloba peuple congolais biso baso tozali na kati ya libota ya Congo bazali komona ndenge bato bazali kokufa tongo midi pokwa bandeko na bango oyo akolinga koloba kaka likambo moko ya moke na oyo etali mboka kombo na ye liwa bato oyo bazali kosala ete liwa wana ekotoko na kati ya peuple congolais tango peuple congolais amoni moko na bango ye oyo amonani ndeko yebisangai akozela akori ya nani akozela nani atinda ye akozela nani abetela ye ngengele na litoi po ye asala action songolo oyebi ko ignore force ya libota mobimba po na ngai na koma komona yango lokola kuzongisa bato na libulu penza ya pasi pe kobosa na lokola bato wana bazali bato na kati ya bato moto moko akoki lisusu koyebisa peuple congolais te lelo awa tozai koloba likambo oyo ye asala na oyo ye moko ayebi nini esengeli asala election esalami na Congo ndenge bandeko bakei na election ndenge batata balobi te tokotia bino devant un fait tokomisa bino na suka tolakisa bino penza ete soki tokamata bokonzi ya mboka na nzela ya mapona mitokende soki tokamata yango na nzela ya ndenge mokili nyonso ekamataka tokende tata Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo napesaka botosi mingi pe oyo azali moko ya bandakisa lelo ya Etumba ya salimbula tukumisa tona Etumba ye moko azali kobandela koloba yango tongo midi pokwa ezali kwa bandeko basusu te osalimbula moko mbula moko na ndambo ezali kosila te kasi ya salimbula tukumisa to na mbula tukumisa to akoli pe kasi akoli te na suka Etumba azali kaka na mpema ya Etumba tata wana tango akei kokende maponami akendeki po alakisa ete libota ya Congo eyebi kopona moto oyo akoki kosala na bango to pe po na bango tango ye atei kombo alongaki na bandi moto akobetela ngo tembe azali te 52.6% na premier tour bazalaki soki zomi na moko to pe 11 ye kaka ye moko akamati nanu 52.6 bongo ndambo etikali 48 wana bango nyonso zomi bake kokabola moto na moto akamati ya ye tango bakomi na suka bayibi ndenge bazali kolinga koyiba ye elonga na ye peuple congolais azali komona peuple congolais oyo atombokaki pe aponaki bolimbisi aponaki moto oyo alingaki asosoli ete bayibi ngai elonga atomboki tango amoni ezali nde lingomba ya bato oyo yo po ozali moko kati na bango po apesa eyano na kati na ye ezali kozela coup d'envoi ya nani nasutukaki tango nayoki monsieur Omalanga Mende. Omalanga Mende azali mwana mboka Congo azali na ngambo oyo ekolo babengaka tetela. Oyebi ndeko batetela bazalaka na liloba moko babengaka yango balobaka ono tetela ke mafume. Ono tetela ke mafume lingi koloba mwana ya motetela azalaka muumbu te. Nga na sukisi wana. Na yango musala oyo Mende Umalanga azali kusala amerite azala ono tetela ke mafume na lingina yeba na eno wana zemu tuna penza na tuni na Mende pe na tuni na bandeko na biso ya Kasai oriental bandeko ya Kasai banso oyo bayebi eli solo pe bayebi ana mongo en tout cas bandeko bazola na biso bako mutuna na yo me papa ndeko na ngai masele mayenge soko kolimbisa ngai tozonga lisusu na jeunesse penda ya mutuna na biso pourquoi ba accuser bandeko na biso yo lobi olobi ete pona congolais lelo azwa position topé ameka mpe ko bundisa ba o basa ko bebisa mboka na biso azozela lisusu te ke mutu moko apesa ye ordre alors ils ont fait na propre gré na bango mais comment ba accuser kaka monsieur Rwanda et puis na papa Etienne Tshisekedi
Ndeko, motuna na ezali pasi mingi te pona koyanola yango, ezali mwamokuse, nazali koloba malamu. Omoni bandeko oyo, bazali neno na bososoli ya libota ya Kongote, nde bazali koloba biloko oyo. Bato yo bazali ko sous-estimer peuple congolais, bango bato bazali koloba biloko oyo, bazali kotia yango na moto ya bato. Kanda ya peuple congolais lelo, ezali na moto ya moto te. Moto moko te azali po apesa lisusu peuple congolais et likambo moko kende ko beta kende ko bunda na yoka yango te pe na tikala ko mona yango te kasi ba oyo bazali ko sous-estimer peuple congolais nde bato bazali ko kanisa bongo na ngambo na ngai po na ko tanga kombo ya mokonzi oyo azali ko kamba ngai na lingomba o nazali apareko alliance des partis pour la refondation du Congo moto azali ko kamba biso na lingomba wana ko tanga kombo na ye na likambo oyo ezali ata na kati ya ba programme ya lingomba te ezali na rapport moko na programme ya lingomba te esalinga mawape salinga pasi eloko nazai ko lobakaka ndenge bazai ko sous-estimer peuple congolais pe ndenge bazai ko yeba te degré ya kanda ya komi nango nde komi ko lobisa bango bilobela soki nazai ko telema pe ko loba po na o Italie moto na yambo ya biso na kati na lingomba président Laurent Banda nzambo kwa tumba ezali po bakiza so mosusu talaka yango yeba tango yo ko akize moto na likambo na yo ki bato mosusu bazai ko loba police bengisiye na police basali boye police yango bengisiye ya mboka nini ya Grande Bretagne donc information neza ya lokuta ezay lokuta ba bon police moko te bengisiye na bandeli susu ezay lokuta en tout cas merci beaucoup bandeko tozolanda ndeko na biso Masele Mayenge oyazali secrétaire national exécutif chargé il y a propagande et mobilisation il y a apareko donc si ko papa ngwanda afana na France avant de développer vraiment masolo na biso le rôle ozali ne tote ko na départ la bouche autorisée batu penza baza ko mituna lelo Congo ndengo chiko le pepeli moto élection salamaki o ya gagner ki yete muta ko diriger Congo lelo position il y a papa ngwanda par rapport à makambo wana eza penza ndenge nini matono mingi ndeko nabandi position ya apareko papa ngwanda azalaka na position azalaka na position na yete ezalaka ndeli ngomba o yakambaka ezalaka pe partite ezali alliance lingomba wana o expliquer biso sur l'action nini e lingi koloba ezali alliance des patriotes pour la refondation du Congo ezali parti politique ete ezali alliance ba force mingi vanda isika moko pona koluka ko bandela pe kotonga Congo ya kitoko talatina ndenge yango elimboli kasi na motuna olobi position ya lingomba ya pareko pe na moto na yango ya yambo na moto na ezayi nini na kati na makambo zaiko likalelo na kati na Congo na ebite resistance biso tozayi ba resistant to resista kana pouvoir en place na bandi maponami ezali penza option te oyo biso tokoki ko loba pe tokoki ko tia mahele likolo na yango pamba te soki oloni manga okobuka manga soki oloni ndimu okobuka ndimu bato bakote pa na biso balona mandoki balona moto na kati na Congo na yebi te soki bakobuka papier so bakobuka nini bakobuka kaka moto bakobuka kaka mandoki balonaki na mukuse position ya Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo na makambo Italie ba élection tous une position kuto tokoi kolobate to yebiye te bana Congo ba kendeki voilà. To yebiye te bana Congo ba ponaki to yebiye te ba pese bana Congo eloko bango balukaki eloko biso tokoi koloba kaka yangoyo ba pese bango eloko bango balukaki kasi biso tous une kati na résistance tina libération eloko kotemi sa résistance ezali tendeko ba ndeko mingi bazai na mwa bobangi ya kotala soki résistance et kamati bambula yango ko kamata ye azai ko banga na mbula oyo azai na yango soki asangisi yango tango mosusu ko simba nzete kasi biso tozai na kati na résistance ezai loko oyo soki ozai ko bunda yango soko zali na kati na yango ezai lokola kinga to velo esengeli o pedala ka po ekenda ka liboso soki o telemi kaka okokwea biso tozali ko pedale tozai ko kende liboso te tokokoma na suka ya etumba na biso oyo tozali nango mpona koluka kosikola ekolo tala position ya pareko ndenge ezalaka banda ebotama te lelo position ezali kaka yango wana ete tosikola kaka ekolo banguna bapaya
to bwaka bango libanda yekolo tala eyano yango oyo masiko tango lobi ke resistance ezali bitumba mais bitumba yango o toza komona vraiment ning to lobaka ba signe to ba empreinte ya pareko na bitumba yango toza komona yango te papa kwanda bandalo bakota na mai akota kaka fanda na ye donc ndeko mobuko to kama mibali na bandi mobuko to miba koto mibali na mitano bolimbisi na mwambeba mobuko to mibali na mitano apare kwa botamaki na kati ya mboka France yebisangai soki na mobu wana tope na 2005 wana ezali ndenge moko na 2011 tango bande ko bazai ko lobato zai ko mone lo kote e lo ko zai ko sala mate ngai pesa ka ngai mao mais parce que bazomona kaka pression ya part ya papa Etienne Tshisekedi pression ya IDPS na quelques combattants oyo bazan dehors ya pareko mais batu penza ya pareko proprement dit et surtout papa Ngwanda on dirait donc le kula zo fanda na France na moni eza comme prison azo banga kotinda nga mingi na terrain wana te ya ko tanga bakombo ya bangomba ya bandeko kotinda nga mingi nga tanga kana ngai pamba te soki na lobina zongi sayo na 2000 kaka na 2007 hawa oui bakombo mususu kotanga susute kaka na kati tumbao zongi sabiso papa tenga na posa vera yango na lobito kotinda ngai na terrain te oyo eko zala mwa moke moselu na ngonga oto zali soki to zongi na 2007 bakombo mingi kotanga te soki to zongi na 2008 ezate na 2009 ezate okomona bakombo ebandi na ngonga moko songutala papa tuzolanda yo etumba nyoso ya resistance etambolaka d'abord information tala eloko bandeko mingi bazai ko échapper to izai ko échapper bango information ba informer peuple ba yebisaka peuple yango babengaka révolution ayeba eloko nini ya kusala bazai ko yebisai bosolo ya ekolo na ye eko sala ete tango ya kokamata bosolo atali na oyo ezali koleka na ngonga wana kokanisi yango akomona ete oyo ezali lokuta ezali bosolo te pamba te bosolo esengeli eza lolenge oyo eloko ya liboso yango wana information libota Congo eyokaka yo lingi koloba na ngai ete Congolais azali mal informé lelo bien informé matondo lingi lingi koloba ete mosala kitoko voilà tobandaki misoba papa Ngwanda tanga kombo nazai koloba malambo tango ozai kotanga mokonzi oyo azai kokambanga na kati ya lingomba pareko nazai koloba malambo ezali lingomba voilà. Alliance bazai bele na kati kasi moto ya yambo ya alliance ezali papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba mikolo elekaki bandeko mingi babelelaki nalandaki na ba radio ndenge balobi ete azali leader de la resistance pamba te basosoli batali ngonga oyo masolo bandi te na ngonga oyo ndenge bana Congo balamuki oyebi lelo ndenge bana Congo balamukeli esengelaki esika moko songolo mwa ngonga ebeta ngonga ebeti bana Congo bayoki bakomi kolamuka moko te lelo tozai koloba awa bandeko bazai kolamuka tongo midi pokwa me papa ndeko na ngai bolimbisi tango yozai koloba mosale salami te tata zai na se ya mai bongo information nyonso oyo bandeko bakamati lelo na mokili boyebi nyonso bandeko bayebi donc, patriotisme a... bana Congo ba komi na yango to ignore kaka tango lobe information yi donc yep azal en plus pe mutu a service ya renseignement donc yende mutu pe sa position que voilà lelo kengo azan na France lelo mutu bazan na France ba donc raison pour laquelle même gouvernement en place gouvernement ya Kabila baza ko accusé matondo mingi tango lobi information lelo songolo pa kala na France lelo ministre de l'intérieur ya France ayebaki na yete kengo ayi mais c'est Honoré Ngwanda yebaki. Yo moto zai kutanga kasi ministre de l'intérieur ya France ayebaki te. Mais c'est Honoré Ngwanda yebaki. Ya zai libanda yebi kasi ministre de l'intérieur lingo ko bakati. Ouais, voilà. Mokonzo azai kotala kati ayebi te. Ala yebi si ba combattant. Ale yenda yebi na libanda. Ayebi si ba combattant. Bakende ko kulia yeka ba kulia papa Kengo. Terrain yo lingi koti abiso yo. Tosolola. Tozai ko solola. Kasi zai bi yanomo mituna moko ezali nga zai moto na zai ko sala mosalo zai ko sala. Motuna oyo zai ko to terrain zai ko bwa kanga ezali terrain penza ya moto. Kasi na pesa ki yo yanu pe na zai ko bakise yanu. Na lobi na yo soki ministre de l'intérieur ya France ayeba kite bongo na libanda moto ayebi. Na mokuse bato bazai ko ignore force ya peuple congolais nde bazai ko bakilo. Donc ça les ali ko sala. Alors à part information mais ça le lo mususu batu pe baza kozela papa Ngwanda parce que le lo batu bakum ko associer beaucoup plus papa Ngwanda c'est à dire et loko o bat baza kozela et pas ya général Faustin Munene
Ils allaient à peu près ils loco bato baza qu'on s'est pas papa Rwanda à part d'informations les lo baza bato baza pendant la posa que bayo kaki non voilà Monsieur Honoré Rwanda à Kangi province moko boye naba militaire donc to marché ba monter baza ko linga ma résistance moko armée de la part ya papa Rwanda et loco ba congolais ba lingi yanga na baza kana besoin d'informations bien sûr mais résistance armée surtout oyebi ndeko nabandi to s'éterniser penza ningi mingi te na likambo itali président Honoré Rwanda za mokoa to bolimbi si to s'éterniser mingi kuna te mpambate actualité ezali penza président Honoré Rwanda za mokoa to mbate actualité to zaina ngo ezali moi makambo mingi to kosolola biso na yo kasi voilà. Na oyo olingi o tinda to makanisi oyo ezali ya yo na yebite soki ezali ya libota mobaya ko za ba pandisa ngoto solara na bandeko yo poza mo pandisa ma to nayebi nazali bongo ya formation voilà. Kasi Congo oyo to zai ko kende nango liboso oyebi biloko oyo to zai ko kuta na kanango oyo ya moto moko ake akamati mandoki ya ye abeti mandoki ya koi mokondi aitanga ko koma mokondi akufuta ba nyongo sika oyo yake ndeko kamata mandoki na mukuse bino bokuzali susu na se po isengela futa nono banyongo wana na ebite bana Kongo bazai kososola toto zai kososola penza mingi telo koyo ya ko luka souveraineté biso tozali awa pona kobunda pona Kongo pe ndenge moko na bandeko banso force tokotia yango biso banso pe tokola mukabiso banso tokosala mosala elongo kotinda moto moko lokola Rambo to lokola komando akende kukamata mandoki abunda tanga kobunda akamati ebonga sika banani oyo ye akopesa bango mwalipa ekozala bino oyo bozena se to ekozala bato bapesa ki mandoki to sosola na ino ne sika oyo c'est un leader azana ba relation azana ba mi par-ci par-là a travaillé pena mutu mune lokola mobutu donc quelque part akoko zanga pe ba soutenir et ba acte nengwana na bandik na zayi susu ko bandela tango mosusu zayi ko saisir e yanolangaite tango zayi ko tinda moto akende ko kamata biloko akokamata yango felete o felete voilà. Aha tango akokamata biloko ke ya salili yango mosala e beti Eko sengereza ni nazong sambongo ba. Futa nyongo wa. Bongo bino libota oyo bulamuka kipo ikolo na bino tongama. Bondimete ko tongama lisusu. Ki veut dire que résistance armée est option ya aparikote to ya papangwanate. Résistance armée, résistance ya mandoki, résistance ya ndenge no soko ikoloba na kati ya résistance ba option yo so ezali. Kasi eloko oyo ya kolati sato kokotia ndeko kaka ye biso to zali awa ye kaka be. Omoni ezali ko pesa lokola yango moni bande kominge bazali kolemba soki ndeko moko amoni yepe option wana ezali akoki ko sala option wana kasi sala yango rappeler biso option ya papa Rwanda na mitu zanini soko rappeler biso makambo nyoso ya makasi basala ka na mukili ndeko soki okomi ko matali ko lwa ngomba okomi ko luba yango okoko kalisusu ko sala yango te e ya neko iko zala bo mukuse na sika wana na mukuse ya bokutu na kobimisa oyo Kongo mikiriti voilà. Si kama kambo za kalikolo mingi voilà. Ah voilà chers amis donc to rappeler bino que to zali awa na plateau na monsieur Masele Mayenge azali secrétaire national exécutif chargé ya propagande et mobilisation na alliance auto bengi apareko alors papa Mayenge la fois passée to sola ki na yo ozala ki mécontent na likambo moko oyo pe bande kwaza ko loba loba makambo etali surtout présence ya ba Rwandais na mboka na biso bato bele balobi ke ba Rwandais bakoti soki na ba ne ya mobutu bato susu balobi ke ba Rwandais bakoti na mboka na biso na ne ya kabila donc makambo zo loba ebele bele mais yo apparemment avis na yo ezali ki un peu contraire na oyo bande kwaza ko loba pona yo présence ya ba Rwandais vraiment na mboka na biso nani amema bango na mboka na biso au juste. Matondo mingi ndeko mpanzi sango na motuna ya kotala mwa mokesima ezalaka très très important soki ozayi kotambusa ta motuka otalaka de temps en temps retroviseur mpona koluka koyeba moninga moko ntango mosusu azali na kinga to velo na nsima ndenge azali koyela ntango tozali kobunda etumba esengeli pe totalaka mwa moke moke sika to uti historique babengaka yango l'histoire oyebi
Nako kata kaka na mobu koto kama libwa tukumitano na mwambi. Na France toko benga ondengi ni. 1958. Na sepela kami ngito solo la kakota na biso bande komingi. Osunga biso lo barongo na France na lingala po toza na page. Loko, ngala ebi page ya malamu izali na lo baka kota. Tango na zeku luba kota. Yo zeku soso la kota. Soki yo moko komiko soso la isusu kota na yo teba banda kolimbo la kayo kota na yo. Na ebi te kasi toko meka to moke moke soki toko ka. Matondo. Mobu wana. Na banzi kongole na kati ya Congo na tango ya colonisation na mobu wana tozali na colonisation na loto bimite mbongo nini bazali kulia ya colonisation okotala bazali kulia mbongo moko babenga kiango franc congolais de Rwanda Urundi awa na kati ya Congo belge franc congolais et de Rwanda Urundi mbongo wana zali kulokola ya Eru okoli yango na Grande Bretagne bolimbisi na France okoli yango na Belgique okoli yango na Hollande voilà. Ndenge pe zalaki na ngonga wana soki ozaina yango mpata oyo zaina yango na kati ya Congo ku Rwanda Urundi bokusaila kaka mbongo wana donc na Congo belge na Rwanda na Burundi mone moko bango wana basiko zalaki mbongo bakomi Rwanda Urundi Rwanda zali Urundi Urundi Burundi lelo voilà. Na yango na tango bazaiko sala eloko wana to na tango bazaiko lia misolo wana moto ya zalaki mokonzi na mubu koto kama libwa tukumi tano na mwambe na yebite soki bokutange langa kombo na ye boko sosola ete azalite roi Baudouin je pense roi Baudouin na kati ya Belgique voilà. Et roi Baudouin nde azalaki roi ya ba belge nde bazaiko konza ba mboka wana voilà. Tango bakamati meko na bango e yinda ki na kati ya nazali apo na bete masolo na bango te kasi to kama takaka mwa bisa to rappelle cela pe kitoko tango bazala ki na mwa ndo kondongwana na kati ya Rwanda o tututi makambo na bango e bandi lelote makambo na bango etali baluba te etali bangala te etali bandibu te etali ba pende te etali ba teke te etali ba yakate etali ba besingombe te kasi etali kaka tuti utu na kati ya Rwanda. Voilà. Tango bandongbanaki utu akomi ko sasa penza tuti na ndenge bango moko bazai ko bunda makambo na bango. Mokonzi to ba konzi oyo bazalaki ko kamba basosole balobite bato oyo bakomi na danger. Toluka to kabula kabula bango tala. Ba pesa misusu ba kota Rwanda. Bolimbisi Uganda, basusu ba koti na Burundi, basusu ba koti na Congo. Wana tozai ko beta lisolo ya mobuko to kama libwa. Tukumitano na mwambe 1958 yebisangana zaimo konzi na Congo kongolete kongolete Rwanda ya koti a partir ya 1958 kutu yambo wana pe bakotaki na mwandenge bazalaki bakotaki na bandenge na bango nano kutu mwana Congo akomi na moto ya ekolote kasi ndenge bakotoki wana isengeraki basala sala mamba te soki okoti na kati na biso tokopesa bino lipa tongo midepo kwa te sala tala bakumba kapusu lolengo yokumba yango tala bakoto kwa waboye batanga kape kelasi basala sala pe sala mais ce temps bakota ki na ba garda ki nationalité na bango to temps bazo ba belge bazo ko kota bango bazo ko changer bango automatiquement na li sitwale wana na keika kamwa mokepo na kupese kaka kamwa likambuka si na kokoto penza na ba detail wana te ba detail wana soki na kote komi lokola to komi mingi na li sitwale yango mone alobaki na lobi tozali penza na ba makambo yo to solo la siko ezali ala une ya ekolo na biso tozoi kozonga kaka pona ku simba simamoke voilà. Kasi tango bakotoki bavandi na kati na Congo lokola ba refugee lokola refugee nyos ba pesi bango pe misala e tango pe Congo kamati lipandasi bazai pe kaka na kati na misala na kotangela yo kombo na yebi ezai na bato mosusu bakotoki na bamobu wana tango bakoma ki pe na lipandasi bango pe bazai kokotokoto kaka bazai pe koyaya Congo na kangela ki moto pe maboko te bazalaki zalaki kasi tango bakomi na mauvaise intention tango kaka bakomi na mauvaise intention lingi koloba nini elingi koloba balingi bakamata katanga balingi bakamata ngambo nyoso ya Kivu ndeko toyambaki bino kaka lokola bato ya pasi ete bazali koboma bino bongo bolingi bobongolela biso elongi bato moto oyo bato oyo ya deuxième république na moto na bango le Nkondo Maréchal Mobutu CCC Kokoko Gbendu Wazabanga amekaki ko gérer situation ndenge torobaka am gérer situation yango moni soki ozai ko ya na nzela yo okoti na nzela
nzela oyo basila koleka yango liboso na bato. Bato moko balekaki na nzela wana. Yopo bandi koya sika na nzela wana, kofinga na ino oya koma alekaki wana liboso te, yeba alekaki ndenge nini, azindaki wapi po yote ali lokolo na sika wana te. Ndeko, nakopesa yo mwanda ki samoko, oyebi ozali koya na tata, bozai ko kende na mboka moko songolo ndenge zalaka kaka okamati tata akamati yopo zai mwana olembi ateyo na mapeka tango bozai ko ya olembi ateyo na mapeka bokumi bozai ko matangomba yo moni ebali na sima ya ngomba olobi tata tata tale ebali zai kuna na se yo kanisi yo lokola ye ateyo na se mapeka yo komi mulai ko lekaye ete mai wana yo moto moni yango liboso na ye voilà. Te ezali ndenge moko lelo tozai koloba. Ba tata oyo ba mono ki na musika. O ba yebi na musika tango bazai kososolisa biso. Ezali te po ba te biso na mapeka biso tokomi komono lokola tomoni liboso na bango. Tomoni na ino liboso te. Tozali kaka na ino na sima na bango. Ba tata oyo ba jela ki bango na Deuxième République. Ba jela ki bango. Tango ba jele bango na ngonga moko songolo. Motu nyoso a yebi mobu koto kama libwa tuku libwa na sambo. 1997. Voilà. To yebi. Entrer à Afdel na. Tout yebi. Bah tu as mauvaise intention. Et mon intention na bango ya mabe. Bah yé nango na ndenge ou bayaki na yango. Tozali a poto diaboliser tenga nazali na koti la mokili politique et nazali ko landa matambe ya batata pe ko yeba et pas inini bazindaki pe pas inini batambolaki malamu. Na mwana oyo azali ko koto sika na mokili na bango na azali ko baba tata na biso. Nazai kolobate bilenge pambate bilenge mingi batata pe batata nini nazai kolobatango mususu zomi to zomi na moko to mibale soki na bandi kotanga pongai nazali moto na kotanga pe na koloba kombo singana kingo ezalite batata oyo o batambola ki penza na bosembo pe batambola ki na koluka bonsomi ya Kongo nde tozai kolanda matambe na bango esika nini basindaki pe esika nini oyo bango balikaki kasi soki biso lelo tokomi kokende kobungi sali sitwa lezali pasi mingi. Mubu koto kama libwa tuku libwa na sambo. Bato bakoti. Bato mauvaise intention. Intention na bango ya mabe. E koki sami. Babandi ko liya bato. Moto moko abungi te ndenge bato wana bakotoki. Nana yebi te ete na mubu wana tozala ki na chef d'état major général James Kabarebe. Voilà. Bon. Tozai kusululawa. Tambola na kati ya Congo. Kende na ba region yoso. Kende na Equateur, kende na Bandundu, ba Congo, ba Kasai, ba Kivu, ba kende ko lukelanga kombo ya Kabarebe. Okomono, okobete libako isika kombo wana ezalite. Ba elingi ko baba yaki koya, tango ba koti, akomi chef d'état major général, James Kabarebe, lele tozai ko lobawa, azonga ki lisusu chef d'état major général, na mboko ya ye Rwanda, te akoma ki ministre de défense. Omoni, ezali... Koye bali sitwa lepe ko solo la kayango ndenge yango ezali. Na mokuse, Rwanda a potoki na mauvaise epe a kokisa ki mauvaise tension na ye. Na 1997, ba koti tomoni biso banso. Eloko ya ko sope la bandeko. Oui. A te, ezali binga ite, ezali songolo pakala. E te, ezali songolo nde moto. Te. En tout cas. To zalami bali, to kutani na likambo. Likambo biso to kute na yango. To luka to bima na likambo oyo. Biso to kute na yango. Tala na mobu, oyo batata bazai kosa na Deuxième République bolimbi si na makemo mulai. Loba to sa kwa papa. Na mobu wana, batata wana bazalaki na slogan. O bango bazai kolo baba lobi. Ah, la jeunesse, c'est l'avenir de demain. La jeunesse, c'est l'avenir de demain. Jeunesse ango zalaki banane. Biso te. Biso. Jeune ango bango to kolit. Biso kanisa ki lokola soki to komi avenir ango demain. To kokuta manso. Et ezali na maboko na biso ndenge zalaki na maboko na bango to sutuki nzoka nde zalaki jeunesse oyo zalaki préparé po ebundisa bato bakoya ko agresser Congo ozali ko banga yango ozali ko boya yango mozali moko o balobaki ozali jeune avenir ya lobby to bunda nde tumba o tozali na yango to bunda en tout cas ndeko Masele Mayenge, merci mingi. Donc bino batu boyaka kobeta histoire ya Congo, voilà ba Rwanda ba yaki na 1900 soki 97 kabila mutaki na Rwanda
ba wande na Congo nenge ndeko na biso o yazali secrétaire national exécutif chargé ya propagande ya et mobilisation ya appareil ko atouri biso ke bayaki déjà depuis 1958 donc il y a un bon 1958 mais officiellement na mauvaise intention, donc voilà et tant que bandi ba koti na mauvaise intention na 97 donc na 97 ndé bayaki penda na ndenge ya ndenge to lobaka na lingana biso ba kinwa na ndenge sko ya bayanke ba yakokisa ba posa na bango. Alors papa ma ndeko mayenge to sololi mingi to yebite soki zaki na point moko linga ki to beta sete to betite parce que tango pesa li ko presse biso na yebite micro za mboka yo o meka un peu ko lobela biso oyoyo moni peut-être point moko fa to lobela to lobelite vous êtes libre. Matono mingi ndeko point e sengela kina lobela oyo tolobelite e zalite kasi na lingi obe na tia mwali loba moko ya makasi na isika moko oyo e sengeli na tia yango soki na te yango te na kozala olokola na sukisi masolo malamu te. Voilà. Na solo la kamingi na masese pamba te biso tozali ba africain pe bana mboka Congo oyo toyebi mingi masese. Na solo la kamingi na masese po bande kuba mekaka mwa moke ko yoka mela kabiso na nzela pe ya masese webi ezena lisese moko pa na biso baloba kabalobi soki oyei na mboka okuti bande ko bazai ko bina na lokolo ya mobali yope bina lokolo ya mobali voilà landa rythme ne to lobaka soki okuti bango bazai na lokolo ya mwasi bina lokolo ya mwasi. Etumba tozai na yango to koti etumba ya résistance. Tozai na etumba ya résistance. To ko résister na bapaya, pe to ko résister na banguna oyo bazai kuluka mabe ya Congo. Tango yo okoti lelo to lobi. Tuna lo koloni nezai ko binama. To ko limbola yo lo kolo zai ko binama. Pe lokolo ezai kobina lokolo ezai kobina melengi koloba lolenge tozai kokende na yango kozala te lokolo mwana oba memina mapeka azai kokanisa lokolo ye motamoni ebale liboso ezali na bato ba monoki pe ba yebisi pe ba limboli ndenge tokokende na yango ndeko bina lokolo oyo okuti pe yeba ndenge yango ezai kokende siko lokolo ngo nini ah. Bayeba toyeba peut au risque de ces missions bat pas comprendre était ma ceci bat pas comprendre était le colonge na solo le mingi ma ceci était na solo le mingi ma ceci na nyaso to solo li na kati okomona na zalaki clair na vous avez été clair na zai koloba malamu lokolo lokolo wana zai tango na zai koloba malamu zala penza na ngai na bomoko okomona na nasenga ki liboso bomoko ya bana ya bana mboka Congo et te tozala liloba be moko et tango na zai koloba liloba moko lingi koloba ite tango bande ko tokei to zai ko bunda po na ekolo yo koloba liloba mosusu te to bo sala lisanga moko te po boloba maloba mosusu voilà. Te liloba ezali bato oyo bako bima na Congo libota ya Congo etelemaki bana mboka Congo batelemaki bandeko mingi basoso batunaki biso balobi bana mboka Congo batelemi bongo sika bandeko moko oyo esengelaki basala mosala po na kuboka bango libanda bazali wapi bandeko oyo batelemi to bandeko oyo ya libota Congo batelemaki banso tango batelemaki ndenge batelemi wana ezali po na souveraineté ya mboka na bango ezali po babundela ekolo na bango kasi to monoki ndenge ba réprimer bango ba beti masasi moto moko te oyo ya mokili abningani abuje asala tali kambo moko songolo tango libota Congo ezali ko solola nkota moko lolenge wana ba option na option ekosimba mala tango na yango option na lobi malamu option na option ekosimba ma na tango na yango tala loko na koyikolo bana efika wana to solola liloba moko to zala monoko moko to tambola nzela moko pe to kotia option na option ekosalama na tango na yango eyano na koyiko pesa na efika wana yango oyo. En tout cas, nek balo waka mutu azali na matoyi ya koyoka ayoka. Merci na bande kwa landa kibiso, surtout merci na ndeko na biso Masele Mayenge na ndenge répondre na invitation na biso pona kosola masolo ya Congo et zali mbala liboso, peut-être to ya bonne émission na biso, mais zali mbala sokate. En tout cas, tokutani bongo na mbala sima. Merci. Matondo.